Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Seigneur, oh Dieu, la Bible déclare aussi, selon la force que Dieu lui communique. Seigneur, ma prière pour nous tous, que tu communiques à tout et chacun de nous la force afin de bien prêcher ta parole. Seigneur, nous nous recommandons entre ta grâce, nous nous recommandons entre tes saintes mains. Sois avec chacun de nous, au nom de Jésus. Que tout esprit qui te confesse pas comme Sauveur et Seigneur soit anéanti au nom de Jésus. Car il est écrit qui est grande montagne devant Zorobabel qui sera appelé. Dans le nom de Jésus, nous apprenons toutes sortes de barrières, toutes sortes de montagnes au nom de nous empêcher afin que l'évangile n'aille pas loin. Au nom de Jésus, Père éternel, remplis-nous du Saint-Esprit. Il est écrit dans ta parole, tu as ajouté chaque jour à l'église ce qui était sauvé. Que les gens soient sauvés, nous devons leur prêcher l'évangile. Voilà la raison pour laquelle nous avons quitté nos maisons pour aller prêcher selon l'évangile pour qu'ils viennent à toi. Éternel mon Dieu, donne-nous la force qui vient d'en haut, la force qui vient de toi, les paroles qui nous faut, Seigneur, oh Dieu. Enfin, éternel mon Dieu, les paroles, comme il est écrit dans ta parole, ne vous inquiétez de rien. Quand vous serez même devant les tribunaux, le Saint-Esprit vous inspirera des paroles. Seigneur mon Dieu, ma prière est que pour tout et chacun de nous, lorsque nous serons face à chacune des personnes, que le Saint-Esprit nous inspire des paroles qui vont leur toucher, des paroles qui feront des sortes qui soient convaincus à venir à l'église, non seulement qu'ils viennent, mais qu'ils restent et qu'ils demeurent dans ta maison. Oh Dieu, qu'ils croient aussi dans ta maison. Père Dieu de grâce, nous te bénissons, nous te rendons grâce, que l'honneur, la gloire, la louange reviennent à toi. Après cette sortie, que nos vies ne restent plus jamais. Change aussi nos vies, que tu transformes aussi nos vies. Père éternel Dieu, David avait dit, j'ai été jeune, j'ai grandi, je n'ai jamais été fidèle, papa. Seigneur, ne nous abandonne pas, garde-nous fidèles à toi. Si tu ne revenais pas, Seigneur, oh Dieu, nous allons encore aller dans des prochaines rencontres pour prêcher ta parole au nom de Jésus. Par l'amour de Dieu le Père, la grâce qui est en Jésus, la communion avec le Saint-Esprit, nous avons ainsi. Too much, oh, excess love, too much, oh, Jesus, you love me, oh, that you gave your life for me. What manner of love is this? What manner of love is this that you give it all for me, oh God? Jesus, you love me. You love me. You love me. Jesus.
for loving me too much. Thank you for loving me too much. You love me too much. Avenue Mango numéro 12, Nessika, Ingomba Centre Évangélique Parole de Vérité et Swami. Tobengisi olobi na monga ya 8h na Ingomba Centre Évangélique Parole de Vérité. Mais awa totaka ba bis déjà à partir ya monga 7h. Soki oye a na arena na bino. Ingomba Centre Évangélique Parole de Vérité et ba bis oye komema yo tina l'église. Toko samble longo na yo. Et tokoya kozongisa yo na are na bino na bandeli ya suka tobali bandeko ya Lingomba Centre Évangélique Parole de Vérité. Nanga Bible na mokanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 4 à partir du verset 15. 1 Thessaloniciens chapitre 4 à partir du verset 15. La Bible dit ceci: voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants restés pour l'avènement du Seigneur, nous ne devancerons pas ceux qui sont morts, car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendant du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec esprit de nuée à la rencontre du Seigneur dans les airs, et ainsi nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Amen. Amen. Tata Nzambe totiki tango toyoka liloba na yo na maboko na yo. Lobela mitema na biso. Liloba na yo ezali bomoi. Liloba na yo ezali nzela. Na tongo lelo liloba na yo elakisa biso nzela kolanda. Na tongo lelo liloba na yo epesa biso bomoi. Na kombo na Yesu. Nzambe tata na bondeli yo ete Satana aboti ya maloba oyo te na mitema na biso. Na kombo na Yesu Masia nde tobondeli bongo. Amen. Amen. Yuiti moketo yitolobela mama na likambo oyo bozongi ya Yesu Masia. Amen. To oyo tobengi enlèvement. Alléluia. Amen. Bible elobi ntango Paul azali kokomela bato ya Thessalonique ayebisi bango nakomeli bino makambo oyo mpo bozwa elikya kati na mitema na bino. Bondimisama ete mokolo moko Yesu Masia akozonga kokamata bino bokozala elongo na ye. Bondimisama ete mokolo moko Yesu Masia akozonga okozala elongo na Yesu Masia okobosana bapasi ya mokili. Alléluia. Alléluia. Ndeko moninga mingi kati na nkolo ebele lobalobaka Yesu Masia akozonga te, esali bambula ebele depuis akenda. Yesu Masia akozonga te, nabika bomoi nanga lolenge linginga namela masanga natabola lolenge linginga. Yesu akozonga te, Yesu ahumeli mpe mingi. Makomi alobi Yesu Masia apuri parabole moko alobi mokonzi moko ake na mboka ya mosika mabengi basali na ye atikeli moto na moto mosala na ye yakei mosika ahumeli. Me Bible elobi na kati ya bato wana moto moko ya mayele te azalaki na kati na bango. Amilobeli ye moko mokonzi na ngai akei mboka ya mosika botika ngai nasala lolenge elimi ngai. Me makomi alobi esengo na moto oyo mokolo mokonzi ya kozonga azali kokuta ye azali kosala mosala selo mokonzi. Alléluia. Ndeko moninga mingi kati na nkolo na tongo lelo ekote yo Yesu Masia. Na tongo lelo ekote yo liloba oyo ezali bomoi. Yeba ete mokolo moko Yesu Masia akozonga. Yeba ete mokolo moko Yesu Masia akoya kozwa lingomba na ye. Me wapi epai yo okolekisa bomoi na yo ya seko? Wapi epai yo okolekisa bomoi na yo ya seko? Ndeko moninga mingi kati na nkolo apres bomoi oyo bomoi mosusu ezali. Makomi elobi biso bato oyo tokozala na bomoi tokokende liboso ya bato oyo bakufa te. Bato oyo bakufa kati na nkolo Yesu bakosekwa. Bato oyo bakufa kati na nkolo Yesu bakosekwa. Me ndeko moninga mingi kati na nkolo yo ese okosekwa elongo na Yesu Masia? Yo ese okozala elongo na Yesu Masia? Na tongo lelo libaku epesameli yo ya kopesa bomoi na yo epai na nkolo Yesu.
na tongo lelo libaku epesameli yo ya koye epai na Yesu Masiya. Ndeko moninga mikati na nkolo Yesu Masiya azali na posa na yo. Yesu Masiya alingi yo mingi. Boya kozonga ya Yesu Masiya ezali masapote, ezali eloko ya solo. Nalingi na tongo lelo otia yango na kati ya makanisi na yo ete mokolo moko Yesu Masiya kozonga. Proverbe Bible elobi ti tango nini yo moto ya bozoba okontine kati na bozoba. Tango nini yo moto ozali kolendisa motema na yo okontine na yango. Yesu Masiya alobi boya epai na ngai, boya epai na ngai. Na tongo lelo ndeko moninga mikati na nkolo Yesu Masiya azali na posa na yo. Yesu Masiya kozonga. Makombi elobi oyo ekomaki na ntango ya Noa ekokoma mpe lolenge moko ya bozongi ya Yesu Masiya. Bato bazalaki kolia, bato bazalaki komela, bana mpe bakendaki kelasi, bana mpe bakendaki bauniversite. Me makombi elobi tino delise oyo eyaki na ntango ya Yesu, oyo ekomaki na ntango ya Noa ekokoma lolenge moko ya bozongi ya Yesu Masiya. Ndeko moninga mikati na nkolo mituna motuna oyo soki Yesu Masiya azongi lelo wapi epai yo okolekisa bomoi na yo ya seko. Soki Yesu Masiya azongi lelo wapi epai yo okolekisa bomoi na yo ya seko. Petro ozali komilobela nazali nanu elenge botikanga na bika lolenge linginga makiyeza eza nanu makasi na kati ya nzoto na ngai botikanga na tambola lolenge lingi ngai nazali kitoko, nazali mwasi ya kitoko. Ha ndeko moninga mi kati na nkolo melingi na ebisa yo makomi elobi kitoko ezali pamba. Aleluya, kitoko ezali pamba. Me moto abangaka Nzambe yende Nzambe akotombola ye. Na tongo lelo libaku epesameli yo ya kopesa bomoi na yo epa na Yesu Masiya. Na tongo lelo libaku epesameli yo ya kochange bomoi na yo. Na tongo lelo libaku epesameli yo ya koya kati na nkolo Yesu Masiya. Aleluya. Yesu Masiya alobi liloba na ye natemi liboso ya ekuke nazali kobeta o akoka mongongo na nga afongola motema na ye, nakokota kata motema na ye, nakofanda elongo na ye, nakolia elongo na ye. Na tongo lelo Yesu Masiya eloko se moko aza nango bosenge epa na yo ochange bomoi na yo, ochange lolenge na yo ya kobika oya epai na ye akopetola bomoi na yo. Yesu matongo lelo libaku epesameli yo ya koya kasi na nkolo Yesu Masiya. Tolingi kosambela Nzambe, ngosamba Nzambe na moto moko na tongo lelo. Amen. Na sima koyoka maloba babi te ozali kotambola nzela oyo ezali sembo te. Soki Yesu Masiya azongi nakoka te lola, nakoka te bomoi ya tolingi kobika bomoi na Nzambe lolenge lingaki biso bateki biso mpe liloba totungalaki motema na biso. Yesu Masiya akosi ngana bisana na tongo lelo na rekesaka te lejour oyo nayambaki Yesu Masiya akata bomoi nanga. Yesu Masiya akotakasa motema na yo, Yesu Masiya akolimbisa masumu na yo, Yesu Masiya akosala yo bolamu. Tosambeli Nzambe. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu. Na ye epai na yo, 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 na tongo na lelo, na tongo lelo, na yo ki maloba na yo, na yo ki maloba na yo. Yesu Masiya, Yesu Masiya, Yesu Yesu Masiya. Na yo olobeli motema na nga, na yo ki olobeli motema na nga. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Na fongoli motema na nga, na fongoli motema na nga. Na kangi motema na nga te, na kangi motema na nga. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Na ndimiyo na motema na nga, na ndimiyo na motema na nga. Lokola mokonzi pe mobiki sina nga, lokola mokonzi pe mobiki sina nga. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Limbisa masumu na nga, limbisa masumu. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Koma kombo na ngai, koma kombo na nga. Na buku ya bomoi, na buku ya bomoi. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Mokolo kozonga, mokolo kozonga. Kokamata lingomba na yo, kokamata lingomba na yo. Yesu Masiya, Yesu Masiya. Kanisa pengai, kanisa pengai. Kobanda lelo, kobanda lelo. Nandimisa miete, nandimisa miete. Nakomi mwana Nzambe, nakomi mwana Nzambe. Mokolo Yesu Masiya kozonga, mokolo Yesu Masiya kozonga. Nandimisa miete, nandimisa miete. Oko kanisa pengai, oko kanisa pengai. Na pambo likombo na yo, na pambo likombo na yo. Na kumisi yo, na kumisi yo. Na sanjoli yo, na
sanjoli lolengo bikisinga lolengo bikisi lolengo kangoli lolengo kangolinga Yesu Masia Yesu Masia natongwa lelo natongwa lelo tindelanga molimo no mosati tindelanga molimo no mosati asunga ngai nabika mosika masumu nabika mosika masumu asunga ngai nabika mosika makambo mabe nabika mosika makambo mabe nasala oyo ekosepelisa motema napesi yo merci na kombo na Yesu Masia nde nabondeli bongo amen. Est-ce que tu peux Yesu Kristo makoto? Alléluia.